Voilà, merci Nabafane surtout il y a bien télévision. Merci maintenant surtout au Ngaranga, la phrase correcte automatique Minez Mbembo. Babi système à mettre games. Bolimbi sang en tout cas on a rendez beau combat Minez Linette non. Bon vouloir ngate pardon. Na yebi ba raison ni na osalango et si la longue quand même était dans longo langa. Bon souffrir hein pour le malanga aux professionnels. Linette, est-ce que m't'a bosso la Linette YouTube ezanga? Au salanga boy point mes fans chéris. Non. En tout cas, merci. Et comme il y a un longa, mais dans le longa, à ta semaine, on a bon, est-ce que le longa non longolanga merci na bafana surtout bolinganga merci bato ba komelanga na PV merci bato ba conseillanga merci bato ba critiquanga même et ça langa vraiment bien parce que ba critique na yango et ça la keto longola makambo monsieur ya mabe to kotisa ya malamu bo s'abonner massivement à BM Télévision et ça la bloga toujours bien. Merci à mon partenaire ya Papi le roi carte limitée formule sous Kabilanga Hero merci à yo merci à mon Midea Diop merci à HPR de Junior Mosouko prêtre et salut bien. Tonton Sylvain Okula Mababia Nakatakina déjà bon séjour na yo. Merci à Laetitia Midi depuis 0033 moté ma BC Beros Bokote et salut bien et salut grand maître Jagarmael Bibende bien et salut maman Miline Zemba moté ma tous pépélé ambeto lopé bien et salut ma fan chérie na radio surtout et salut nos frères bien il y a Bijou Beleza patron suisse il y a Tango patron suisse à Tango et salut bien Ornelan et Mama Ikouz Amis Nza ou papa la Joanne Olga Boya et c'est pas sur la nabis voilà lelo la to solo la yango bienvenue déjà la to solo la yango to solo la yango ya lelo binez memba ko beta li solo et to solo na bino parce que eu moi temps et manqué bino lelo to beta li solo ya ba pasteur autrement appelé les daddy auto ko mako benga bazala rasuba pasteur te bakoma ba dadi alobaki dadi salaki boye dadi azongisaki boye lo to koye parce que li solo ya dadi yango soki nini o esami na kati ya dadi yango. Voilà, ils ont na jeune tontine moroboye, azamo âge avancé comme il déjà na ba quarantaine. Zala ki fimo to robenga neti li kondia famille na ye. Ma famille za ki papa na maman bazana ba ya ba leki me batela mo na bango moko imtabimisa mo mutu et azai ko bana homme marié moroboye azala mo azapela na mutu mo mbongo pe na kati ape asala pe na pouvoir de la place awa bande ko soutenir ye atangisi ba classe ba banda kala abokola ke bazalaka bien asokipa na ndako na bango ndezala ko mana on marié mobe on marié ngo ayaka na ndako no ayaka pa na bino tsaka ba provision abokola ka bande ko na yo en tout cas atake pe à l'aise abetaka pe mo ba tour alinga ki vraiment à part moi standard ko yeza vraiment lokola meilleure copine ya tonton na autobombi combo zape mo konzi awane siko voilà. Tant le soleil comme la biso na bête funa comme ça on a bien télévision to partager on a bino et ça la vraiment bien fille à ko vivre à peine tonton tellement c'est un bon minga qui peut tellement trop et au sala que à sombela le pango na yemo ka sala cadeau le pango fille on le pango ni mo ko yemo bane ko fana le pango kitoko vipe kitoko mais tout ka pe bien il fanda pe na kati le pango normal quand des ala en tout cas bazala kana tonton na wana bazala kana tonton na wana. Église mo bezana ngiringiri donc to pesika ngiringiri kara poso to pesa ba itinéraire pour comprendre les solango parce que les solo mo beningi singoto makasi voilà. Église mo bezana ngiringiri pasteur ana zapeka jeune pasteur mais pasteur wa ba church wana pina soko talia akamola ka silima akamola ka crêpe akamola ka chemise mo ke ba pasteur o penaro aza pasteur de l'église masala ka bakindumba aliaka pasteur d'église ali ko mona mutute donc biloko mo bongo donc ba pasteur a church to benga en général o c'est la nzambe mais ozoti ka kindumba te par ci par là et pasteur pas ba mikala nende comme ke ba jeune pasteur ba zala pela ba mikala na bango ba memaka batu donc ko mona tam susu mutu mo azana mo mbongo ayene pa pasteur betango lokwa système net ya prophétie des alaka des alaka mikala pasteur ba comment que le ba marché pour pasteur rien on a système à prophétie donc nous la biographie tant rien la biographie ce pasteur rien on le quoi prophétie donc makamno so ekene correct so bi nzam mais penande mtatindi et serana pe eko kolela tantino na eko kwena maboko mikala wana ba zupe biographie na ekane des alaka ba qu'est-ce que ba planifier terrain ba sali makamno surtout normal ba sali ke ba kutana pasteur wana le quoi ça epé moi ce qui tourne là ba kutana pasteur na niatie prophétie ndenge za boye
nzambe azotalisanga mobalo asalaka étoile na yo tia sombelo lopango eza mabesuka soka tombo nazolinga boma esprit de mort eza na sima na yo tala sorkeil yango na sima na yo azoluka sacrifier biloko nyonso ozomona ngo eza pamba tika mobala batu nzambe azopeso libala nzambe ayebisinga no ekosila ta azopia libala azopeso libala boye na boye boyebi vera biso soki badadi yango balobi fia comme ko église wana ba comme ko lande ba délivrance faut ko ta ba délivrance esprit de ba comme ko chasser esprit de mort mobala na zo linga sacrifier yo ebi pe ka likamaliwa so to ki likamaliwa e ko sala ke alingi su ko sentir tonton na to façonna e abo ina lingi su ste bona nga mobala ke na famille talaka basi ba umela donc comment rapena libala pour ba famille ya moi si ba yebi papa wana papa ke ko pesa rapport tala bona moi ba bité zo linga bomba nga professeur bimi église bona na umeli pe na eti wapi na ko vanda net na kompe na besoin na zo mobali nanga moko to za na ibona mobala abondelaki moi salingité mobala yeko sanini ayeko tika moi c'est pas comme kene pe prière ye pasteur wana chacho ali suna camarade ne musupe ya chacho ya gigolo camarade na chacho ya gigolo ngo avivana na maman mo bazara na poto ba maman ba façonna ba jeune garçon maman bazana mbongo na azola camarade pasteur ya chacho wana le pango quelque part azola le pango ke soka uti poto ayaka akitela rawana akitela rawana soka ya akitela rawana mobali na ye donc moi si donc moi ça na poto soit ka luki na bakayu tant ko kita pas gigolo na camarade pasteur a chacho ba c'est a installer lenda ko kitoko a installer pendant ko kitoko ye pasteur tant bon mo ki akode camarade ne wana ndeza bo il faut se sérieux par rapport à prophétie pour que nega ndenge mo so lokwa net ko anda ko za polele wa pe célibataire bi malokwa net ke ozo balaye ali camarade pasteur a chacho wana ba beti match a pe kitoko donc tonton mo so tele élégant bo roboya te ala taka kitoko tira ba parfum kitoko a rouler rapide la voiture ya maman na zaka na poto on ko poussa na pembe na serre ça pas monique mutaki kitoko ngana za marité na za célibataire na monique na linga na bala na nga yo ana bana ngayo bona busa pa mi pesiti pasteur voilà non avant ba kutana pasteur ayeseke ke nzamba bible loko no soto soki na nzela ya mobali wana loko azo réclamer un esprit de mort ezo réclamer na nzela ya mobali wana nzamba bi faut pesa biloko wana no soto et comme la continuer sert azu lopango apesi pa pasteur obo tchano église awa bote église e bando kosamba pesa bo futela kakuna bozo boko ma usala même ba service abat ba kota ba retraite biro pasteur pe comme awa akomi penza mondimi na ye talaka bato zo délivrer un esprit de mort ake komi pesa kuna mobima na église pasteur si on non ndenge zaboye ba tutam suba yo osala mo banquette ba ndo tuna faut beaucoup le pango ezala a pour landela rabiso to ebité ba pasteur ngo ya church o tozo benga o ya 21e siècle o so ba comme ko tia de poussière na balolem so comme ko dominer bandimi tozo ebate parce que comme kalikabu soki balobi etika la ka bongo parano na ndako ko lo bano likambu tam susu papa no ko pexo likamna lingite bo oyo kate soka ka dadi ya lobaki soka ka surtout ba dadi ba chacho ba église mike fongola o bazana ba kindumba moko salité bali ko mona ser église te bali ko mona mona bato kota te soka boaki moi bassin moi plante mlai lisu wana fona kana délivrance parce que bibo kutana donc eloko ane comme belé na Kinshasa et comme vraiment trop na Kinshasa au mona mutu mosala nzambe mais asaka na ser mon église pe ba beta ne ba chuki basala makambe belé ndesera ne ko zo buko le pano ça azu même ba bijou ne biloko nyoso tonton ba bien matériel nyoso zo la nzela papa wana aye ko remettre ngo na maboko ya alors remettre na maboko pasteur wana pasteur ana zu biloko nyoso c'est radical cas simple bon allez pasteur là amoni que ça vidéo kuna azu camarade atindike lié donc atindike camarade maloko ne tazo bala yo boy na boy sera comme okepe na kata ndako ya tonton la camarade pasteur a chacho akenda kuna lambaka passer ba journée boy na boy bazala vraiment bien on azo bala yo boy na boy tonton pe so hôtel babi okoboya te donc marno so rebiso ke correct pour mon mutu kakano ndako ya kano so la parfait bilamba kitoko oyo moi si apoto maman mukolo amemela ke soit na Kinshasa yepe sentiment bolingo tellement l'équipe lo no se kepe de pas pasteur akum ko vana ndako ya camarade pasteur wana zeme ya kate zeme yi bakum ko zala non na selo ka ba démarche ke ko bota na poto nzoka nde ba doko benga ba lo ka bana non bangwaka terme mo boy no ay copine na mo abimisi ngwaka no ba frapper na dimension likolo parce que ba kena na bonzambe siko botala ka boyo kwala mutu mena nenge siko ya bonzambe bible liboso ba kwala liyo kana sa bible wana e komi kita mata bolingo
sœur atika nyoso avant na camarade pasteur Gigolo wana famille na bakoma koloba yo mto sungaka biso osali biso boye pona nini to vivre ndenge nini biso to taelaka yo boy mobalo abokolaka biso ba mama bakoma koloba ba papa na bango ya lobi te ngala sali boye par rapport à esprit des morts ba lobi ke mobala na linga bomanga nga vi na ngeza na liboso mulai afana na mwasi na fane pe bele panda azwanga na bolenge tina zokola nyoso na komo kolobeka na maboko na ye na lingi na lisute bo saela nga na kufa bino botikala sœur akabona famille na par rapport à prophétie dadi apesa ki pasteur Chacho akabona famille etikala pasi monsieur pa kenda kovanda kuna bazalaka zempe comme kopusa zeme comme kopusa bavandaka et kozala jour motongo etanaki nde basangoka etambolaka ekomeli mwasi na poto mwasi poto pas signaler même pas garçon na Gigolo camarade pasteur Chacho a signaler l'autre mwasi ajuka vol tantina na mama na ye ahitongo moya kokoma ba akomela bango kuta bazaki olala abeta porte we opera bataka penda na film ba Nigeria penda tanda nanda mobala moni mama na ye kolonda kolo mituka kolo bloko ne surtout ayi tango akomi mobala hi panique oyo ndeni obenga te boyena moi siko tolobelo tatindikira mobali azwa koti avec koti wala siko esala ke mobala zo ebisa mwasi azo ebisa sœur wana fille ya bato abike ndeza boye nazo ke cop mo vite fait na Afrique du Sud pardon tant na royande pour comme ça tout ça maramno vajito mataka nzela mona otika no na ndako abona boye au betila ngaka même mikolo lo kendeka dans une semaine o kendeka moi ça na koti ya moni fille na to la mukala pongi fille ba moni mama na bi oh ils ont un shérif mobala zo ko lobate ils ont moi ça na bi kanga bilo no telemia na ndoza na bilo no nyoso kanga bilo no bima na ndako na na mbalo no bima o ezanda kunanga ngam na sela ke nyoso azani lote mutuka o yanga bilo ko nyoso yanga makamno so tu yangai fia na binazo rêver tonine maman na biso zo chatembe abando bimisa ba preuve talabo bandi même ko benga na ba témoin ba yoko yana des équipes pendant journée mo ba inonde fia binga lo ke wapi nganda kuna sina pesa pasteur kuna asaila kama kama ayambela rabato ngala ko kende o ngala juli ba bandi otungisa mo balo ko singa boye pourquoi o ko singa boye pona nini na pasteur ko tanga na erreur boye ndenge ni abandi ko tomboka moi ça ko ka été choc tellement les cas makasi a changé blamba rapide ake mona pasteur bifuna ke ko mona pasteur a Chacho na sola na ye na sola ne commande ni boye nga prophétie nga na pesi blo na nyoso nzokande bozi mobali mo bo pesinga nza waneze mo escroc et kana sima ya pasteur ayeko kende ko luka pasteur na ndako babike pasteur azate akuti ni mosa pasteur akuti ni muto o ndeni bongo surtout bazate o te bana bakenda ki classe so pendenge nini mosa azate bo afandi azira pasteur na zate ayeko zonga tipa mama wana bandi ko lila mama na bi okota wate olala te bazu ki funda biloko ne babibi si libanda yela mobali bakomi kotala na mosa surtout ya mobali osalinga boye pona nini obebi sivi na nga boye pona mobali otalika bolika makolo bezali sous te pas mai ese sopani mama na pété abotoli biloko ne nyoso garçon Gigolo tikali kaka boye poko ko karaté poko koki boko kende ko lala papa non ngaza lo pango na nga c'est comme ça to kende place le pango ezali na kende ko na vana na olala parce que ça le pango na pesi na kabaki ngote na pesi ki pasteur de façon que ba sala ngo cellule ba to ko sala ba prière wana tous les alaka mobala zena moi quelque chose ba balele moi tout là no tête là na makambo na lobi la tongo moi ça la mo bala c'était no yana ke course mo rapide dans ya akasi po yo zelanga kana yo zo no luka appartement mo to kende moi ça on n'est pas dinda mobali te moi ça la lipeka l'hôtel ami ke mobali na lobi boye c'est kazo ya mobala kosi na butuka ne mbali bakosa basi kola na mama na mukolo te tala boye na boye moi ça venditi 15 heures mobala zoya te ndeni mobali bana metongo ti abenge ba téléphone ezai fermé ayeko bima rapide ke pa pasteur akoma ko pasteur atabi non na kende no sko place de pango na ngo ezalaka na bani nezoleka akende na lopango ngo place pesa pasteur batia Céline makamdio so ke no kuta bat musi besi ba occuper lopango pasteur ateka lopango batu pasteur azo lopango bata ser wana ateki bayebisi ser wana te cop na mobali wana bakabola mbongo so pe badenda ne mobali azo baki Afrique du Sud balinga bapanza bapalanga na kaka batika ser batna si je savais moi ça comme kuna tia des autres bato le pango bazumi kanda babimisha biso le pango so atekena so pa pasteur buko le pango yango makamle surtout yango yo ressemble biso na parce que ba preuve tangible so bato lukaka yango yo l'accepte so buko le pango yo l'accepte le pango ezayo pasteur a changé moi ça kokita ke aluki aluzi ba soda ba ye wana désordre ba ke na ba cadastre ba service habitant ba ke na ba parquet pasteur nzo aneti ba lukaka pasteur monte pasteur sa nyamuka ateka le pango ser wana akenda poto
mobile na pe banda bimaka tiki moi c'est un hôtel camarade pasteur a tchatchwana atiki tantia ba hôtel nzo ande ko kima mo mape bande ko kima ngwa ça soki déjà par na o ba skokay le pango serwana famille serwana yé désordre ba to bibi soté landa pasteur biso pasteur teke biso le pango to pese mo mikanda na biso yango yo kabela ka pasteur le pango te na pesa kande ba san d'église zemi na libumu le pango ekei biloko ba bien matériel ne soit bijoux o so zo ki na nzela o esprit de mort apesa ki pasteur ekei famille pe ba boyo po wane ko kota loso o kota lisu loso te eloko te na ondimela yo na zemi lisolo yo esalinga pasi esalinga mutu pasi esalinga mawa yo na bendo na partager na bana membre na nga bien télévision tantino a kokende wapi à perdre tonton à façonner à jouer dans le néant à colicier à perdre le pango à perdre nyoso et atikali pesu na zemi ya escroc wana zemi kuta na ngo bénédiction parce que AGC pusani akobota za na mwana ye et sale moi bénédiction pour moi na eza avenir ne lobi esungaye et ba bien matériel mutako bandela zéro na famille na kozwaye ba famille ngo pe ya biso soko bande ko pesa otikali sou le lokote okozonga no kuno fond est-ce que nana ko considérer otikali lokola papier otikali lokola papier ndeko moi so souffrir likambo ningisi ngiringiri likambo ningisi partout et to yebite ba pasteur ngo bolukaka nini en gros bolukaka nini ozo appel te bata et le bata pasteur était appel yo zo na appel te oyeno ko zimbunda soko loti ndoto moko boyo na bible na maboko lo na tongo obengi bala bato bo bandi na mbunda appel de fond papa boyo ko côté église soki to zo lo baboyo soki to soli par sur 100% bato bana ki ndumba lo ba pasteur jeune garçon na kishaso bati o to benga ba pasteur a tchacho baza na dimension ki au mona yemo za pasteur na église na 4 sœurs 5 sœurs ba makangu na yi mutu na tourne to zo ebate bozo ko l'accession nzambe poto gagner bokonza likolo to bozo ko memela sonde ba kindumba yo mosala nzambe moza emso 5 filles na kati église bato no liaka mutu na tourne yi ba pasteur a tchacho boyaka ba prophétie mo ekabola ka ba famille batu bilo mosala ka bandoki ko sala confiance na mutu ote tozo moni camarade balinga sala mabe keba na ndeko tina ndeko ya mutu bokoma ko kabola keba na ndeko na yo keba na mutu boye keba na boye balingi yo bato bango balinga ka batu te ba bloka ka ba mabala batu ba frena ka ba via batu bitumbeza ka ba liboso batu besprit contrôle ezala ka ba via batu mu koloni ni batu boye ko tika la libre ba yepe boye bo consulter batu esi batu pe to mona bénédiction te kuna ezala ka ba bloka libala ezelo moza naturel nzamba pesa mutu so libala na vie mutu so tanga maza mwasa tanga mabota abala ezaka teke babundisi baso babundisi ndokata kanginga siko ti lobi wana nzamba osaka intervention ça destin na ngai mais non tolembi phénomène ba pasteur a tchacho o ezali sous bible te ezali ko impudicité na kati église sera kota te sera ko sambela sikate moko tala pe pasteur o betam so mo musu pe marié na mwasi na bana na ndaku ayaka pe liboso cher pe bandimpe babanga ka mais amemi impudicité tina kate tonga sera le kate mutu ba le kate mutu ba zonga te to boite siko a o sali sera batu bongo yo zo tiki lo panga batu zo kimio keno poto nzamba ngwa likola otika yo a peso kimia yo moni lelo lelisi mwana mwasa batu ayebene makamna te be ko landa ye na ba mercenaire bo koma na ba église koma na ba mercenaire l'église en Congo ba mercenaire ba koti na kati ya kopo mususu omona ba osesa ba croisade ba bazo kwela ba croisade ba mercenaire ne ba oya na batu yoko kosa na baba yoko kosa nazola makambo je pèse mes mots na yebi yango parce que nga na viva yango nazaka attaché de presse à pasteur songolo moko boy to sala ne 3 ans ne ba biloko no sondele kaka ba mercenaire ba yaka na batu bat muso akosa na baba mususu ono kono édifier batu tant mona ke muta ko iseka zo sala miracle boy na boy batu ba futa ba mo pe bo mona batu na o le même batu ba ko ngi église wana o ba témoigner la pasteur zo sambela na yoka molimo mo ko singa 3 jours 4 jours mona ba sur l'église ko pa pasteur là yo mona bikama bo poso ka sengi yo mo misa mo pesa là bo pesa mo ba ke na mo mela ba sanga ba ke na mo sala ba n'importe quoi non to bi que ne juger to bi que ne juger point mais attends bi que ne juger point ngo bo sala rappel makambo OK o bandimba ko betsa mabaku teneti di kamba boya fiyo et ça peut ka ne juger point ne touchez pas mais ouais nana za ouais nana benga yo zo appela nani ouais ngo ya ndenge nini oyo ya ko sala église oblala ka bana batu obimaka na bana batu sala ba n'importe quoi wana neza ouais non waza muto asala makambo OK so mutatala moni pèse réseau qui est correct c'est quoi ko kende wapi vie na yo tie wapi
yo moko mosala nzambe tongo ozozwa déjà lopango moto ozoteka bongo mawa moko eza te phénomène edadi yango toloba nano mawa moko boye eza te fio nde na osala boye nazwi ede ya babijou nazwi nyonso nakotikela ata mabele na ye oyo te lona loba kotia ata locataire azwaka moso ata teka ata ndambo atika na ndambo avivre nango fo sisa moto nyonso ntango moto azwaki bozwi ne ozala te ntango asouffra ozala te oyo kokosa baesprit de mort mpo botolaka moto biloko jugement ezala makasi ntango balobaki basala nzambe baosambisa bango makasi ya pende esolo parce que bazotia bato na berere makasi ondire bamvuta bato donc bayokelaka su baboti te ekomaka dadi alobaki dadi asalaki boye dadi na sa dadi wana mpe kaka dadi azokota mpe kaka eloko na sa dadi wana eloko ekotaka mpe ebele kaka na saki dadi wana on en a marre nga lisolo esali nga pasi bien ke na moto nasambelaka me na mitie na pasi atantine wana non boye te bazalaka motema mabeti na niveau boye te de yo sali na église moko mpe poliaka bana bato mabonza na biloko na bango kope mosu ozala yango eza te kaya koliaka bato mabonza so mabonza mosu ozolia mona bato mabonza olie na nzoto olie na mabonza ozwi camarade no escro yo koma yo paster mombo sambela makasi soi disant okoza camarade ya garçon mombo escro ya gigolo kope ni bosala elo ni bosa pourquoi bo escroquer bato c'est que bo escroquer bato déjà belé c'est que ça ka lisolo si côté bo banda déjà ko escroquer bato non boiti bo tsa bato ba pasi bo tsa bato ba confusion bo memi bato nzamba ngona ba dimension mususu musu po mona ba message musu nzamba lobi na yete mais tellement era mission quoi la mutu donc akosaka ke nzamba zo talisa nzamba talisa ngo place ni et le nzamba talisa ko esprit de ma poni ti le sera ngo kufite pour so papa na zana besoin lia ser wana message lia banda kala po alia ba mbongo ne bazala na ye esprit de mo yo bimaka siko en tout cas ndeko moi si so ozota olanda biso na émission oyo to baka ke fortifie toi popola basé le téléma ezaba quoi la vie et te apé baté bien na ba leçon Bible écoute ce examiner la prophétie pour la Bible le bien prophétie faut examiner prophétie no so ba yambati prophétie nyoso bakolo bano prophétie boy pe prophétie wana obinga na boy prophétie ekoksamate mosala nzambe moko na Bible nzamba tindi moto ka yebisa kazo kufa aboy liwana kati bilamba baluki na mabela bina okufa te motela ke message ke na nzela kana nzela nzamba kutana moto na ese bizonga yebise na bakisele mikona ba moyina yi pa boy ki ngo nzamba bi yebise na bakisi prophétie so bika siko dadi alobaki nanga boy na boy kozana na batute kozana ba camarade te kozana bandeko na yo moko komi po kabelamba boy babaki ke soso kabelamba bazobundisa bazoke kokanga vino on lamba na lobaki likambo yo bandeko yanga moko kanga lamba a force ko yo kaka ba prophétie ti mukolo musu kanga mama na boto ndoki oyini na mama na yo mama na zane ndoki te ka lokola dadi yanga lobaki mama bato ko kufa ne kulus pour rien likola ba prophétie ya ba pasteur a chacho oyo o balingi silim balingi mukase balingi ko lataka lo ba musicien ba pasteur a chacho ane pasteur ma vivra lokola musicien so yo ki pender bo so ne ça za cher lo ba nem so ba ene pembeni azo beta primis ba pesa comme philippien bota no ba degré na bango ba benga primis philippien alors balona kati te jugement za makasi jugement penze ko za makasi alors ça ba vie moko boye vie moko salité même osala nzambe son pia ke beti abengma mutnende ni c'est na ma tem mobo wana 2 semaines tongo poko ali abatuka bo France ali abatuka biloko mboka ezana pasi mais bo France niveau zo senga mana ba église bo lingati ka po bo appauvrir bato bo tika bato ne lokote yo se kaka bato balelaka ko sala mona moi sa bo ya bato bo pona nini phénomène prophétie tal pas ko se retrouver ne lokote na maboko nyonso ekiei no phénomène dadi on na bimisa kango dadi alobaki non dadi on mo na beta ka whisky a beta ka bière a contre la bandoka be kobo a sala ma salité mais dadi naza pour non juger mutu te mais total après ma place zo kende Début de marquer qui est pour juger mon serviteur. Mes serviteurs tant m'appelle ndenge sengel. Oh serviteur moi boza déjà la moi c'est bana ndako zo ça bana ba vantir na l'église. Ko tout ça bana batu mitu. Ya on Saint-Esprit on est na banzota bana batu. Non. To onction on est au kita na banzota bana batu. Non. Ça n'est de trop. To lembi. Boté batu Bible, bo la bo konza likolo te amakali soute. Et te amakali soute. Et comme balobi boy, ba bloka yo. Libala la yo ekoleka ya muninga maser kobanga mituka te mituka oyo kozwa ekoleka ya baninga la kisa mutu
yesu azoya tobongola mitema botike kobo botambola ndenge esenge mpo aleveme yokevanda nango likolo via sanctification ya baeglise eteamaka lisu te bapaster achacho bateyakango te baboyaka keso bokoma oteya sanctification babonzi kokende bafille bakokende balingi sanctification te boteyaka na bakoka bamateya mwa vie sociale kabo bafaire de société ke bongo na yo ekoleka ya mutu boye bozwi na yo ekoleka ya mutu boye yo nzambe alobaka kokomisa na badimension na siko fondement bible. Parce que nous sommes tous à la fin de fondement. Bible fait na kati nanga, vie de prière fait na kati nanga, allez ba bénédiction so yana pete. Na lukolo bo konza likolo. Bino otay sera ba tusu bo konza likolo te. Kaka ba bloka yo, libala na yo, voyage na yo, oyebi ke ba jeune fille na église be bazaka na problème ma mariage no tout a bonka lika ma mariage. Pona bimisa ba mbongo. Ba jeune fille ba lingi baza na ba lix ba voyage makambe be na tout a lika ma voyage lelo. Après na sukole ba tumbongo et après on relaxe tout konza likoloté, on relaxe tout vie à crainte de Dieu, on relaxe tout vie à sanctification, comment chrétien se sanctifie à devant Dieu pas ça la prière et comment té. Mutumo ba osane kindumba mais le cas de PC ka prophétie makamno sezo kokisama. Ah wana ba bible omile bo simba seke lo mswe za la c'est seke lo mswe za la c'est en tout cas pour aller longa na lo barananga pour aller lo vraiment to suki awa mawakaka na sero atikali yolela pasteur achacho ateke lo pangu mawapeka ka famille na ye bande ko vivre peka na ye parce que nzambe na ba famille so telemisaka icône moko même bato baza ba 30 ba 40 na pote ezalaka mutu moko akenda na bengi mupiko nyonso e banaka na étoile moko so epeline pesaka étoile nyonso tam so libota na étoile fiane epelaki to boyite ata mobala na ki Maria mobala ba masungi bango banda tanini titanini libota ne komeko tu mobala so mbongo na so mbelo pango boy c'est kalinga ki yo et lelo siko kam gigolo camarade pasteur achacho atiko na zemba teko lo pango bakimi yo siko tika na vini via kolela pona nini ko yoka nzamba lobaki nzamba sala ki nzamba ngo yebiseke pasi nita musulo kuta nzambo likolo abombe longi na yeba bamona kango te en tout cas aboya ko bimisa longi po soka tsheka longi be mituna yanga bitete bato nga na sali ofuna bombama nde papa lutuma pe ya sonam dans le baké nzamba bombama na ya boya ne mituna yango mo nzambe likolo bombama po non pour aller l'offre vraiment na monto sukano ana histoire oyo et nabi ke osala no pasi pour la nabi so remé belé biso toza bana basi so likamekoli ndeko mosi to koyoka peka pasi et to kopesa peka ba courage passe la nabi so abota mwana nzambaza juste à consoler car otinde les kamobal mususu ozo en cherche yena mwana wana et la vie continue na vie faut que tu appelles makamu supete na ndimite ko so mutele so prophétie okende na so beaucoup oyo zui olinga soute ya mibale misate komela yo pona lelo to suka merci à Nick yo azali simabilili oyo filmé ki biso émission oyo merci à ba fan nyo surtout oyo pe bolinga émission o to solo lango place to ko partager ba sujet na bino merci pe na ba o bazo conseiller biso ko même na PV merci na ba o pe bazo tindela so ma solo oyo en tout cas et ça la vraiment bien makasi po eloko oyo ekene vraiment liboso grand merci ma même Milinze Mbamote ma tous pepele ya mbetolo tonton Sylvain Okola babi déjà na mabele awa et ça les bien Laetitia Midi ABC Beros mon côté merci à Jazz Kavulu merci à ya papi le roi carte limité formule à Suka Bilanga Hero ya bijou beleza patron suisse ya Tongo ami Sinza ou papa la Johan grand maître Jagger Maël Bibene Ornella on est mama écouse merci à tous surtout Balgara bien télévision beau s'abonner massivement na bien télévision bye.